Chez Biso Télévision, chaîne oyo ekokani na yo. Ndenge zawana, nyezana ndeke moko, eyaka na lopango moko boye. Ndako wana, ndeke wana ayaka na makambo mususu, ayaka na ba mission mususu, ayaka kosa misala na ye. Mais po bondima, ndeke akokufa na lopango wa moto moko, na kati na bino nde boye kosambela. Ona papa lo bayi mercredi, ke moto ya yebi ke ndeke yaka likolo na machine tongo. Nazo bima po na ya église. Nde na ye kokuta ndeke akangami kaka likolo ya babliki na ngai. Akangami wana. Siko ngai na kisula ideo papa lo bakite. Chez Biso Télévision, chaîne oyo ekokani na yo. Tika nzamba pambolo eske no bozolanda biso partout dans le monde entier. Mbote na balandi nyonso ya chaîne oyo pe ya bandeko bazolanda biso partout dans le monde entier na bandako na bureau, partout siko zwami na chambre na salon na bana. Na lingi papa yebisa mama bokota na bo yebisa mama makelele sila pekisa bana makelele yebisa bana topusa na salon pona losambo. O ezali intercession tozobenga vaincrons ensemble. O ezokamba mepa le prophète Michel Kanyonga Kingasi tia musakoli azana mboka. Nzamba yebisa kibiso to sambela parce que eza na ba problème ebele komi olonga bana nzambe. Et biso to kolonga yango kaka na nzela prière. Parce que loko toyebi que prière est raté. Yes. Prière est kota que si comme ta famille no rokota te. Bible lobi bakangi Pierre. Bible lobi église nécessaire d'adresser de prière pour Pierre. Amen. Et prière est continue à prison et bimisi Pierre. Denge prière et bimisa Pierre, denge zo bimisa dibala. Denge prière et bimisa Pierre, denge zo bimisa musala na. Yango na linge sika nyoso zwami. Zwa déjà lien banda ko partager. Bengan de kono azana Europe. Yoza na États-Unis bengan de kono azana Asie. Bengana. Benga camarade nona makambo simba raté. Sindela ye lien. Yebisa tozolanda prophète tia. Asa en direct tozo sambela ne longo. Numéro ya prophète yango wana eza na WhatsApp, pe eza na appel normal. Oko benga, ou soit to tindi message, ou soit to bengi lobi problème na. Toko sakola raté, mais toko sambela pe pona yo. Parce que prière et rataka tu quand ça va pambola amen tangu tozo yembawa tangu tozo loba yo partageaka déjà lien tindela muto azana États-Unis tindela muto azana France ndeko na bino na sala AVC camarade no na botaka te o mibali bayaka bakendaka parce que na memeli yo Jésus na ndako na nzela vaincrons ensemble na memeli yo Jésus na chambre na yo na memeli yo Jésus na bureau na yo et si kanyo sozwami na okota Jésus Yesu auto memeli na nzela prière oyo aza capable ya kokata basinga aza capable ya kolongola malade aza capable ya kobimiso na libulu pasteur Chito Yesu akota na kunda seku sa Lazare amen papa Lazare a couffé 4 jours. Yesu a ya sécuisi. Donc asa capable de sécuisa makamunyo so ya. Asa capable de sécuisa oye kufa. Amen. Évite ni pas la même comme il a kufa. Santé na we comme il a kufa. Musala na we zo kufa. O zo kufa Yesu na memeli o lelo. Azo sécuisa ya. Azo sécuisa ya. Azo sécuisa ya. Sécuisa yango. Yango zo déjà lien partagé. Tango tozo yema na ngi to kota na moi nzembo moko mibale. Amen. Après, tozonga siko na mate et puis to sambe. Amen. Et na lingi tangu tozo yemba. To yemba na yo longo za ndako. Amen. Yo poza na ndako soit déjà partagé déjà lien. Partager déjà lien. Mais na lingi mingi o s'abonner na chaîne na biso. Ko tolobaka Believe Télévision. Believe Télévision. Et comme maka B E L I V TV. B E L I V TV, Believe Télévision. Wano kolanda prophète ya na ba direct nyo surtout to zalaka wana tozo travail. Yo zolanda biso na chaîne oyo s'abonner pe na Believe Télévision. Believe Télévision comme maka B E L I V TV. Okomona biloko nyo surtout ya prophète ya zalaka wana to ko sakola et puis to ko sambela pono. Mais na lingi partager déjà. Partager déjà bande comme sous tindela bango lien. Yebisa bangota la prophète yewana za en direct. Prophète yewana nga banda prière parce que kalami ngite tozo sambe. Amen. Na lingi to yemba na bisolo. Yahweh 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 Kolonango
Tabandoki alibota bakanga Yesu Kristu. Kata masumu ngana sale la bango Yabena lola yo kata bashene yo kangula Na ina pesa yo nini Yahweh, Yahweh, Yahweh. Yahweh Yahweh, Yahweh, Yahweh. Kabalole Yahweh, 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 Yahweh. Papa nanga uzali nzambe. Na mokini na zanga babuti Na ya na yo yo koma ya nga Yesu Papa kitoko yo pesa nga Yesu Na pesa yo Nini makasi na nga ye Yahweh, Yahweh, Yahweh. Yaba Yahweh Yahweh, Yahweh, Yesu ngambe ya sole Yahweh, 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 Yahweh. Papa nanga uzali nzambe. Yone nzambe malamu libanga na tale Likia motema makasi na nga Papa malamu to pesa yo ninde Dua yo kumu yo papa nange Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Yahweh, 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 Yahweh. Papa nanga uzali nzambe. Kumama Kolo Yesu kumama Kumama Mwana na nzambe kumama yawe Umama, kolo Yesu, kumama. Umama, zambalola, kumama, Yahweh. Yema kumama na yo Ibanga na talo kumama Yesu kumama na yo Abamala kumama yawe Umama, Yawe kolo Yesu, kumama. Umama, mwana nzambe, kumama. Yesu kumama na yo Yesu. Ibanga na talo Yes, hallelujah. kumama nayo ulikisa babeli kumama yawe Umama, yaya kolo Yesu, kumama. Umama, mwana nzambe, ema ya solo toko bengama toko bana nzambe oya solo toko bengama, seko bana nzambe. ema libela toko bengana Yesu. toko bana nzambe Ya solo toko bengama, seko bana nzambe. ema ya solo toko bengama toko balekina Yesu Oya solo toko bengama, seko bana nzambe. yoka nalingi totanga maloba na nzambe nsima tokosambela Amen. mukanda ya Marc chapitre 10 verset 46 à 52 okotanga yango na ndako me ngai nazosote Amen. bilobi il arriva à Jéricho et lorsque Jésus en sortit avec ses disciples et une assez grande foule le fils de Timée Bartimée mendiant aveugle était assis au bord du chemin il entendit que c'était Jésus de Nazareth et il s'est mis à crier fils de David Jésus aie pitié de moi il s'est mis à crier fils de David Jésus aie pitié de moi. Amen. Il s'est mis à crier. Bible lobi na biso, il y avait un homme qui s'appelait Bartimée. Bartimée veut dire fils de Timée. Or Timée veut dire honorable. Amen. Donc Bartimée veut dire le fils de l'honorable. Amen. Mais le fils de l'honorable a vivre vie moko difficile. Oh. Abande ko senga batumbongo. Pour aller à voir senga. Et lo comment ko zo kamusanga na via Bartimée va to sambe. Et ça que Bartimée ndo senga mbongo. Batu bando pesa Bartimée mbongo. Mais Bartimée bando mona mbongo ngote. Alors ka na pesa $10. Mais mona $10 te. Alors ka na pesa $1000. Mais mona $1000 ngote. Bartimée akoyoka kombo mwana mwasi. Ebi ke mwasi okomone mimi. Mais akomona mwasi te. Bartimée akoyoka ke baninga basali mariage. Mais omona mariage et ça na bato ebele na vie asuka aka na komona mais ayoka raté asuka aka na koyoka plutôt mais komona mona ayoka baninga babali mais ye moko na vie ne omona ayoka baninga basomi mapa mais ye moko na vie ne omona azoyoka baninga bazwi mukanda mais ye moko banda kenda poto mukande ya raté azoyoka muninga banda ki fiança ya bali mais ye mibali bayaka ka bakenda o baninga bazo simba na vie na yezo azomona ngo baninga bazomona ye azomona ngo Bartimée alobi trop c'est trop nataleli papa na biso malgré ça na komba munene mais mbongo papa na nge pesinga solution Bartimée alobi mutu azoleka aleki tata na ngai mutu azoleka aza plus que Simon Gimba mutu azoleka aza likolo ya banzambe ye maloba na ye epesaka solution nazobelela ye nalingi na biso na butu ya lelo belela Jésus.
esika nyonso zwami problème nyonso za nango belela Jésus belela Jésus na nzela prière Amen. Bartimée agangi alors fils de David Jésus aie pitié de moi yebisa nzamba ayoka mawa ya mobali na yo ayoka mawa ya libala na yo ayoka mawa ya santé na yo na butu lelo toyeko kotisa Yesu na ndaku na yo na butu lelo toyeko kotisa Yesu na problème na yo azoleka na nzela prière azoleka ezo dépendre na yo ndenge kobelela belela yebi atelema Bartimée azaki na révélation ya Jésus batu nyonso bazobelela ye Jésus mais Bartimée yebaki ye bien abeleli fils de David abengeli na kombo ya bokoko na ye abi mwana ya Dawidi or Jésus aza koko ya David Révélation. nalingi mutu moko abenga Yesu ndenge na abenga ete nalingi mutu moko asambela ndenge na asambela te bien aimé dans le Seigneur yo zolandanga nalingi sambela pona papa mobali akoma okima ndako banda mobali abima ndako azongaka te oza normal kozala normal te belela Jésus Bartimée alobi problème nango na ofanda normal te comment est-ce que nga na omona baninga baobala nga na bala comment est-ce que nga na omona baninga baozwa nga na ozwa yaka na mokilo na yaka otika bato bato bazozwa baza na makolo mibale nga mpe na kozwa lokola bango seke na kofanda kimia te mpo nabelela ye nalingi nayebisa mwana mwasi ozolandanga na problème ya sida wana kofanda kimia te na problème ya kobota wana kozanga kimia te na problème ya musala kofanda kimia te belela ye azoyoka yo nazosepela na nzembo mo mikolo oyo vi yango matata ndeko luka nzambo tala bwato ezotepatepa Yesu alali wapi luka nzambo oyo vi yango matata ndeko luka nzambe tala bwato ezotepatepa ndeko olali wapi vi yango bapasi ndeko luka nzambe tala bi ezosimba te ndeko luka nzambe il y a des gens makambo ezosimba te mafandi azotala bien aimé dans le Seigneur makambo ezosimba te kofanda kimia te mama papa yo makambo ezosimba te mais ozolala kolala te luka nzambe benga déjà famille boluka nzambe kolala te lelo ya prophète yango tozosambe nalingi obelela Jésus ndenge na obelela na ntango kitoko oyo apesi biso topambola nzambe mpo na présence na ye mpo na présence ne na ndako ya papa mpo na présence ne na ndako ya mama mpo na loboko ne yango ezosembola toboneli na kombo ya
Yoka, tozobela molimo mosantu. Natango alo sambo toza mais molimo mosantu akamba biso. Amen. A visiter mes malobi ko tobonde la komba jo. Que le Saint-Esprit Yoka tozo sambela. Tozo ke ndeko sambela pona mama azolanda biso. Amen. Pona papa azolanda biso. Amen. Pona ndeko mwasi akozala azolanda biso. Amen. Ndeko mwasi ndeko mwali papa mama. Yo azolanda biso bondela pona problème na. Amen. Bible lobi recommande ton sort à l'Éternel. Yes. Mets en lui toute ta confiance. Amen. Et il agira. Amen. Problème wana ya mukande umeli. Yebisa ngonzambe. Problème ya maladie no wana ya sida. Amen. Yebisa ngonzambe. Amen. Problème wana ozobota te. Mibali bazoya bazokende. Yes. Yo banda mobali akima yo ndako. Yebisa ngonzambe. Amen. Problème oyo esalisa comme erreur na vie. Amen. Yebisa yango nzambe. Nayebi problème na yo te. Mais nayebi nguya Yesu aza na solution à kopesa. Nalingi nayebisa papa. Nalingi nayebisa mama. Nalingi nayebisa ndeko mwasi pe mobali. Na tango oyo banda kosambela. Yebisa nzambe problème na yo. Yebisa likambo ezo déranger. Tobondeli na kombo yo. Yanda na baba. Ibrada karaba. Zambe tala mama zolanda biso. Tala papa zolanda biso. Zambe tala papa zolanda biso. Tala mama zolanda biso. Tala ndeko mwasi tala ndeko mobali. Kwa zolanda biso na tango. Tango afunga ngalola. Lola na wefuwa. Loboko na oya nguga. Ekende kopesa ba babota kate mabota. Wala monso zolanda biso azobota te. Olobidi mpona mabota comme une puissance sexuelle. C'est pour la loboko na. Yanda la bara bara bara. Yanda la bara bere bere bere. Zambi apesa kabana. Zambi apesa kabana. Zambi apesa kabana. Pesa bana. Zambi kotali kamba mukanda ya papa. Wazo sambela na biso. Kotali kamba mukanda ya bana ya mama. Wazo sambela na biso. Zambi kotali kamba musala. Zambi kamba libala o. Mobali banda kimanda. Seigneur bana baboy mama na. Kota. Andara bara bere. Mutunoso azolanda biso. Sembola loboko na yo. Sembola loboko na yo. Sembola loboko na yo.
Sembola loboko na yo. Sembola loboko na yo. Sembola loboko na yo. Yandara bara bere. Oh non non. Donc tozo sambela molimo zo bisanga to sambela. Amen. Tozo sambela pona bandeko. Ezana bato ebele azolanda biso na tango oyo avansaka te na makambo akosala projet mais soki azwi mbongo soki mbongo esili nde akanisi ye nasalaki projet mbongo na maboko nde efandaka lisu te nazomona bato ebele maboko na makolo ya kokangama na basinga nzambe azoyebisanga eza na bablokage ya makasi na bavia bato eza na motu mosusu azolanda nga babloka libala na ye babloka mosala na ye babloka mabota na ye tozokata singa nyonso oyo bakanga papa oyo bakangi mama oyo bakangi ndeko mwasi oyo bakangi ndeko mobali tozokata tobonde mbobola singa wana yababasi tozo sambela nalingi mutu nyonso deja zwa mai na yo zwa mai na yo ozala nango pembeni yo ozosambela na biso zwa deja bouteille ya mai soki oza pembeni mosika ya bouteille zwa ata kopo ya mai tiango pembeni ota mutu ozoyemba luka deja mai continue koyemba na biso tosambela parce que lelo nzambe azobikisa bato eza na bato bamiome ezolimwa kiste ezolimwa bapa impuissance sexuelle ezokende yo oreglaka te ozoregle kombo ye kombo yo bikamwa ye kombo ye kombo na nguya kombo ye kombo na bikamwa yawe kombo ye kombo na nguya iya kombo ye ebikisa babeli ye kombo ye kombo yo nguya oyo kombo ye kombo na bikamwa ye kombo ye kombo na nguya ona kombo na Yesu milimo ezako kimambango kombo ye kombo yo nguya kombo ye kombo na bikamwa yawe yeba kombo na nguya ona kombo na Yesu satana zako kimambango kombo ye kombo na nguya kombo ye kombo na bikamwa kombo ye kombo na haleluya humanité haleluya humanité haleluya haleluya ya bongola ndelo ya bongola ndelo ya bongola ngalo e babeli babika e bakufi basekwa babota kate babota basala kate basala e ba Yesu abo humanité ala Yesu abo oyo asala kiloge akosala belelo aboni sabatime oh Yesu abo humanité ala Yesu abo humanité oh Yesu abo humanité oh Yesu abo humanité iye Yesu abo humanité iye Yesu abo humanité ala Yesu abo humanité oh Yesu abo humanité yoka zala na bouteille no ya mai pembe
nazo sambela pendant que tozo yemba na moni makambo. Amen. Na moni makambo ebele. Yes. Nzamba zo bikisa mama moko. Amen. Mais na moni na maladie à cancer des seins. Amen. Mais na moni mama musoyo kaka loko eloko tambola ko na libu. Oza précisément na Europe na France. Amen. Nzamba zo bikisa yo. Yes. Parce que loboko nzambe sembola mi déjà. Amen. Loboko nzambe sembola mi déjà. Yes. Loboko nzambe sembola mi déjà. Yes. Eza na mama moko azolanda. Amen. Oza na bana na yo. Mais bana mayele ezali soute na mutu. Yes. Nzamba songisi mayele. Nalobi nzamba songisi libana no mayele. Yes. Nzamba songisi libana no mayele. Amen. Ozolanda nga sœur. Mibali bayaka bakendaka. Na condition na ndako libala na. Yes. Maske wana balati sao na longoli ya. Elongwe. Parce que ça na kombo de to mama liboto kombo Yesu. Yes. Kombo Yesu za likola ba kombo nyos. Yes. Lelo kombo Yesu ekoti na ndako na. Lelo kombo Yesu ekoti na salon na. Lelo kombo Yesu ekoti na chambre na. Tous invoquer le sang de Jésus. Amen. Le sang de Jésus parle mieux que le sang d'Abel. Yes. La théologien, le sang de Jésus a seulement le pouvoir de pardonner le péché. Mais moi j'ai compris dans la Bible que le sang de Jésus n'a pas seulement le pouvoir de pardonner le péché. Yes. Parce qu'il est écrit, ils l'ont vaincu à cause du sang de la vie. Yes. Donc le sang de Jésus donne aussi la victoire. Amen. Il est écrit, c'est par ses maîtrises que nous sommes guéris. Yes. Donc le sang de Jésus guérit aussi. Amen. Le sang de Jésus parle mieux que le sang d'Abel. Amen. Ce qui makila la famille na yo lo ba échec. Makila yo sezo lo ba victoire. Ce qui makila na yo lo ba sida. Makila yo sezo lo ba guérison. Ce qui makila na yo lo ba diabète. Makila yo sezo lo ba guérison. Makila yo sezo kota na ndako. Quand ça makila yo sur ko bana na yo. Ikola mobali ya mwasi na tobo de bode na bode. Yandara bara le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Le sang makila. Makila. Tosomba manantela makila. Nasombi mamao. Nasombi mabota ya mamao. Nasombi misala na yo. Nantela makila. Nandara bara bere bere. Bindere bere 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 bere bere. Ya baba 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 shakara baba. Oso déclarer longa. Oso déclarer au sambeli aux yeux. Oso déclarer miracle na yo. Déclarer mariage na yo. Déclarer fécondité na yo. Déclarer guérison. Ils sont tous déclarer pour la bande ko badana nda. Yo za nda ko banda ko déclarer to bonde na komba Jésus. Na déclarer guérison. Na déclarer miracle. Maman mo ko zola na miracle. Pendant que tu déclaré mon livre, je suis palpitation. Azoka palpitation. Palpitation makasi. Et ça tension. Mais mikolo et autres niso makasi. Nzamba bikisio. Et ça n'a pas comment ba boter là que au permis. Nzamba zong c'est le permis na. Il y a ma faveur en Nzamba. Chalobo kono na mai wana je veux prier. Au nom de Jésus. Na longoli mayo mayo ordinaire. Na komisa ngo makila ya Jésus. Dès zo mela makila ya Jésus. Makila ya Jésus memi lobiko. Et memi guérison. Et memi ba ouverture. Sida ekei. Cancer ekei. Prostate ekei. Malaria ekei. Malaria liboma ekei. Malaria ndeke wana ekei. Mwana na wana banda botama lobakate. Melisa mayo akoloba. Mwana na wana banda botama tambola kate. Pesa mayo akotambola. Na déclarer guérison. Mayo eza susu maite. Et comme il makila Jésus, makila Jésus ganga, nanda kunayo, makila Jésus ganga, na musala na yo, makila Jésus ganga, na vina yo. Au nom de Yoka, zwa maywana, ozo mela yango ndambo, ndambo sukoli maboko,
ndambo sukole loki ozwe ko tikala obwaki yango na porte ndako na yo ezana mama moko na église ayaki mokolo ya mercredi na ebisi bango na sambeli pona bamai na bozo bamai bo waka na bandako mama na zuma ya bwaki alamuki na tongo amoni ndeke akoi na esaki bango boko mona ezana image moko ndeke aya ko lokana ndako moko mendeke amaza mutu mobimba akokoya boko mona ye e ba moni ndeke na tongo mama ona ye église atiki ndeke wana likolo dal afandi azongi église esili ba 13h ake koteka azongi ti 20h akuti ndeke wana kaka bongo ya kokangama ya kofanda mama swi ndeke abomi ye tangu mama abomi ndeke noko na ye na mboka saini akufi Alléluia amen esa makambo nzambe asala ndenge ozosopa makila na ndako na yo bondoke eutaka afrika yaka koloka yo esuki lie wana ya famille ekatani nalingi na suka bakotiela biso image wana bandeko bakotala yango bokomona ndenge ni mama nazotema nalingi topambola nzambe mpo na miracle topesa ye merci tobolela na komba merci pour tout ce que tu as fait merci pour ta grâce merci pour la faveur merci Jésus merci Jésus merci Jésus merci Jésus merci pour la miracle. Merci. Au nom de Jésus. Nzambi na Océanie, na Afrique, na Amérique, Nzamba pambola yo. Intercession zala na bitide. Yebisa ba na chaque jour na 22h. Rendez-vous sacré. Vaincrons ensemble. Benga na numéro eza na sena wana ata prémission na koyamba na kosola na yo. Toko sakola et puis toko landela o ba prière. Eza na problème moko tele ki kombo Yesu na nguya. Kombo Yesu etomba ma likolo ya bakombo nyonso. Et puis nazo invité yo s'abonner na chaîne na biso ya YouTube o ezali Believe Television. Believe ezo komama na B E L I V. B E L I V. Okomi TV. Okoti omona Believe Television wana okolanda biso er nyonso olingi ko landa biso. Mais chaque jour na chaîne on a 22h landa prière sambela na biso numéro zomona eza numéro ya prophète ko hésiter te ko benga zamba pambola mbote na bandeko nyonso kolandi biso butu ya lelo za butu ya kimia musala malamu na kanosha malamu na biso zamba pambola pasteur Chiko yaza pasteur na biso église ya Masina kuna na Changu zamba pambola mama na biso Julie sœur Julie zamba pambola berger na biso Daniel zambe apambola sœur na biso Nadine ba ba accompagner biso na intercession miracle ya butu ya lelo. Tika nzamba pambola biso tokutani mbala sima. Ciao. Ciao. Imagine tombo nazobima mpo na ya église nde naye kokuta ndeke akangami kaka likolo ya babliki na ngai akangami wana sikoyo ngai nakisula ideo papa alobaki te nobi oyo ndeke auti wana aye kovanda akangami boye eza nini nde nayeka pembeni wana nasala ndeke boye ndeke azolenga lokwa moto anukeli mbula me azokwatisaka mutu na ye na kati ya nzoto na ye nde naye kozwa isu image papa alobaki ke bokomona ndeke akokufa na lopanga mutu moko soki bomoni ndeke wana yebake ndeke wana ayaka na ndenge ya mabe ayaka na misala mabe nde yango wana na ye natiki ndeke wana ka place wana na ye dimanche atokoti mesiti tobimi tovandi mpe makambo na biso ye mosusu elekaki ati esili bareunion ya église kozonga nazongi na ndako tokomi na ndako leni tokomi na ndako 19h mpo nalandaki papa esika azalaki naye kokoma na ndako 19h naye kokuta kaka ndeke wana kauki kaka wana nde nazongi lobi nazongi naye koyebisa papa lelo nayebisi papa naobi papa ndeke oyo olobaki nakuti ye namoni ye na tongo na ndako na ngai likolo ya babliki me akauki kaka boye siko papa obi yela ngai ye soki ya solo ndeke akufi na ndako na memela ngai nde yango wana memaki yango. Ok, merci beaucoup. Chez Bissou Télévision, chaîne Oyo Ekokani na yo.